Polisi ya engumba Kinshasa epanzi batamboli babengisamaki na CLC, Comité laïque ya coordination. Mokambi ya engumba ya Kinshasa, Gentiny Ngobila, aboyaki kopesa ba CLC ndingisa ya kotambola, alobi ete maye bazali kosenga esili kozwa biyano. Ba CLC bazali kosenga bokati ya paku RAM mpe bolongwi ya loboko ya bai politiki likolo na CENI. Paulin Makaya, opposant monene na Congo Brazzaville, apesami ndingisa ya kobima mboka mpe kokende na Londres mpo na lisungili ya nzoto. Lingomba na ye Uni pour le Congo nde epesi sango. Mokolo mwa le 12 décembre moleki, polisi ya frontière eboyelaki ye komata mpepo. Mbulamatari ya Nigeria ezali kosenga bavandi ya ekolo kotosa mibeko mipesami mpona kobundisa pandemie ya COVID-19. Mpo na mbala ya minei, ekolo ya Nigeria emoni bongo motango ya babeli komata na 500% na poso mibale. Variant Delta mpe Omicron nde ezali kotungisa bango, elobi CDC na Nigeria.